Le 4 octobre 1921, mokolo oyo balobaki ete bakotia ye na kuluzu. Sikasikawa, le 4 octobre 1951, mbula boni elekaki? Hein? Hein? Vraiment Nzambe akosaka te. Sima na 30 ans, Nkolo Yesu alobi bon silence na ngai esili nabandi mosala. Papa Simon Kimbangu sima 30 ans alobi ngai nakei kobanda mosala na ngai ntango na ngai ekoki. Le 12 octobre ntango baoki ete Kimbangu akufi na 15 heures bakei kosala ye operation, basala nano autopsie, bafungoli poitrine mobimba, batala mosopo ezali te, poumon ezali te, cœur ya papa ezali te, e foie ezali te. Bakangi noki noki, e likambo nini oyo? Ekasi biloko yango bikendaki wapi? Tata sima wasamona sika vutuke ngwe. Bele na mokolo oyo le 12 octobre 1951. Papa Simon Kimbangu sima 30 ans alobi ngai nakei kobanda mosala na ngai ntango na ngai ekoki. Na le 12 octobre 1951 bamundele balobaki na ngai te nde papa na yo akufi. Me nakamwi mokolo wana soko eloko nini wana eyelaki ngai nayebi te, pamba te mikolo mike molekaki papa alobi soko oyoki likambo kobanga na yo te. Baninga, Nzambe azali Nzambe, moto azali. Mokolo oyo tata akufi kuna na Lubumbashi na pokwa, nakei na gare me mopepe moko ekamataki ngai wana nazalaki na velo. Mopepe wana ebwakaki ngai na mabele. Namoni moto moko aye kokamata ngai na velo, atuni ozali kokenda wapi? Ngai nalobi nakei awa na gare. Akamati velo na ngai, ngai nakomi wana na train, namoni eh, eh, ah, yo oye kotuna sango na tata na yo. Oh, oyo ya kotunaka ngai lisusu boye nani wana? Ekobanga na yo te, soki oyoki sango kobanga na yo te. Mokolo oyo ya le 12 octobre, papa atikaki njutu po ate alata molato ya ndenge mosusu po ate abanda mosala moye. Papa alobaki ete banda le 4 octobre wana, pamba te soko tosali reference Ngai nakei kobanda mosala na ngai ntango na ngai ekoki. Mokolo oyo ya le 12 octobre, papa atikaki njutu mpo ate alata molato ya ndenge mosusu mpo ate abanda mosala moye. Ba mama ba tata nsasila nsasila nsasila. Apesaki elaka ete na le 12 octobre nakoya. Tata sima wasamona sika vutuke ngwe. Papa sima wasamona sika vutuke ngwe. Papa Simon. Papa Simon. Lumbuki kavutuka mafwa mafuluke ngwe. Lumbuki kakweza mafwa mafuluke ngwe. Papa Simon. Papa Simon. Eh, batata pasteur na ba mama. Ayaya. Boza na pasi eh? Bandimi ya Papa Simon Kimbangu toza na pasi. Tokozalaka sur te. Soko tozalaka sur eh? Nde makambo mingi oyo tozalaki koyemba yango na ntango na kala, yango ezali komonana. Donc ba chanson na biso ou ba cantique na biso ezali message. Ntango wana soko bazali koyemba, ba mama mingi bazalaki kolela. Ntango wana soko tokanisi bankole, ntango wana bamama mikala bango bazali na bango kuna na relegation. Kasi soko tozali koyemba nzembo, tokanisi bango mingi bazali na kolela. Est-ce que bamama mikala bajungaki te? Eh? Eh, tolobaki mpe lisusu toyimbi ah, mokolo oyo ya kojunga eh, bibembe kosekwa. Nakanisi bomoni yango nano te. Bomoni yango nano te. Bomoni yango. Oh. Oh la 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 la. Esoko bokomi pembeni. Eh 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 eh. eh. Tata Simo wa Samuna sika vutuke. Bolembisa ngai pardon. Papa Simo wa Samuna sika vutuke ngwe. Apesaki elaka ete na le 12 octobre na koya. Papa Simon. Kwiza tuta Papa Simon. Makambo yango makozala ndenge mosusu. Ayaya. Apesaki elaka ete na le 12 octobre na koya. Donc akoya soko akoya te. Na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Nakoliki ete biso banso tolandi Papa Diangienda Kuntima, mwana wa basato wa Papa Simon Kimbangu, ye nde azalaki bongo mokambi wa yambo wa eyamba ya Papa Simon Kimbangu.